Bonjour, bonsoir, babouné nyonso, ya Dulia Tambi TV officiel, c'est que toi Bibino. Juste on a besoin d'un vraiment Dulia Tambi. Là, ça encourage à zo bédé na à zo singa vraiment la Bino pour s'abonner massivement à la chaîne na YouTube de la Tambi TV. Chaîne la Bino vraiment vous a vraiment informé à temps réel 100% news parce que la Dulia Tambi TV TV la radio de TV la Bibino vraiment télévision qui est Bonsoir, babonné nyon soya da TV officiel et skizo mibino. Les âmes de 125 000 doli à Kambi la Sankouraise. Le tout zan émission aviso ya da SOS. Émission aviso to sunga ka borfalin ba veve bato bazana pasi. Le lo maman abiso moko azala na France. Atindi maputa to kabela ba veve yongonde vraiment. Tozo tambola na ba parcelle to tamboli poto pesa. Ma veuve, ma poutre na bango parce que à Outipoto, à na ma poutre na albi nanga la Sankouraise, zo ma poutre que dope sa ba veuve, ba prier pour nanga nzambe na bango ayo ki la bango parce que nda zami bia la ba veuve à kota di kambu nanga yango vraiment na yepe ko so na maman la biso moko aza veuve wa o na ope sa mbote donc ba bona da TV non se ngamino ka bo s'abonner massivement na da TV. Bonjour maman. Bonjour maman nangai, bonjour. Ok maman bato bazo tala biso bakolinga baye bakombo na okombo na onani kombo nanga mama Marthe Falanga. Ok mama Marthe Falanga biso va to yemi mingi na solo ya milai milaite to yepe me na opo na mwana omoka mwasi aza na France atindi biso to akope sa ba veuve maputa donc bino nzambe na bino mibali nzamba za ka mibala ba veuve donc Zambos a mis ba veuve à côté ma cambounaie, à fond la bandiera naie, à pécer longue vie, ba faire naie simba. Donc moi, la binota kaka, malgré ba coli, des arrachères, à mimi ma puta kobanda France, tina kin, pour na pécer binosal binonde. Ah, maman, eo yakolo ba ezate. Nazoti ka maman angaiwa, na mona nangawa na maboko yan zambe o yabiso. Zambe a tala ma cambounaie, zambe a fongole la enzela. Zambe asala nyoso ya biso ba mama ya veve. Lelo nga nazo lata li puta e oti musika. E ya wana kombo na ngayi. Ayo pesa ngayi. Yango nazako remersie mwana na ngayi ya mwasi. Zambe apambula ye. Aba kisela ye mingi dikolo ya oyo abimisi. Zambe oyo ya biso ya ba mama ya veve oyo. Akota na makambo na ye. Asali sa ye. A tombola ye. Abate la bana na ye, mobali na ye. Ah, abate la bana na ye, abate la mobali na ye, abate la misala na ye, oyo asalaka, ekende liboso. Ok. Ah, yango anana zako, senga ka merci, pa ya zambe. Zambe oyo azaya biso, apambola ye na nyoso, na makambu nyoso ye na bana, na mobali, na bokilo na biso. Zambe apesa bango kimia, apesa bango ngolu, bazala na kimia na katikati na bango. Merci beaucoup. Babonné sur Da TV. Wana moni nan vers Mami Fabi, moté ma papa na biso Arcel Tubambalo vraiment Mami Fabi moté ma papa na biso Arcel Tubambalo kuna nan vers na Belgique. Balobi kuna nde makambo eza na bo santé papa Kabamba, papa Kabamba Nicolas Luambo kuna na kati ya Anvers balobi pièce contre pièce tozo continue kaka na Da SOS balobi onyo soza aposa osunga borfelin ba veuve Da SOS. Ezawana pona biso biso pe na fondation la Sankouraise calamité tozo préparé kokendo tala ba tuna hôpital onyonso azana 1 euro naye alinga asunga elongo na la Sankouraise parce que na onzamba pesa nga mukie donc na kanisa ki pona fondation nga première sortie à fondation nga donc kabela bato bazana pas na hôpital bato bazangi kisi bato bazangi akolia bato bakanga bango na hôpital donc na ndenge nzamba a pesa langa. Ok, kobi misa ba msusu ba bota ba wume an hôpital, donc, oh, linga ko s'associe na ngayi na Fondation la Sankouraise, vraiment, et sa langa bien 1 euro na yo, et ko sunga moutou mora bima an hôpital 1 euro na yo, et ko sunga, mwana moko azanga ekisi,
azwaki si vraiment nzambe a pambola maman nanga na moni kuna akacha Londres mamu kole la prêtresse motema ya papa noir maman na biso Marthe nga na rumu ya vamin mingite donc na azwaka sac na zo pesa yo li plus tard na yo o mama moi na yo atinde liyo donc yo moko moyi li plus tard na yo et sa liyo ndengeni ah maman ya koloba ezate tokola na zwi li plus tard oyo na kolata na nzoto oyo nzambe kaka de na tiki kaka na maboko ya nzambe na maboko ya mtu msusu te yango na zo remercie kaka na makambu nyoso na ye na mubali na ina bana nzambe apesa bango ka makasi okay nzambe apesa makasi mama tokuti ko vandi balobi outa ko sa l'accident donc bato nyoso bozo ta da tv na bi ba abonné sa da tv boza na mute makosunga da sos yango yo mama biso ne bomonye bo auto sa l'accident azo ko kakote le maté donc a kinden hôpital maman moko expliquer nan maman nga nazaliawa na salaka accident mukongo nanga loko le zaliawa moye zate na kota radio balobi nanga ifo na koti radio na koti nini échographie wana nyoso batali mukongo nanga ezwa shock lokola nazaliawa nazana pate na lokoto nini loketo nanga eza ya kotengama siko bazo na kendeki na hôpital ya bandikapé baibi singa ifuna lata sentir mwana nangai nazana mbonga kosomba sentir te na bolingo oyo yo lakisi nzambe akota yo bana wa diaspora bato habite malamu ndeti pasteur mbolema mama azole la ceinture mama na biso mami fabi kuna na verse mama na ngai mama azole la ceinture na moni mamu kole la prêtresse monte ma papa noa bato habite malamu mama cécile moinju ah babi ba grande sœur chérie mama azole la ceinture na bana na ya diaspora oya omona ka ko tinde la ya espèce problème ezate nga na koya ka kande botinde la nga na tcha na nga on enveloppe te na koya na pesi mama opa moni ke za ceinture amoi mutu mo azo uta kuna zo kita atelier ceinture ya loketo na loketo e po e kanga ngai na bassin ndenge bassin e fungwami ba mikuwa wana na kati e pesi mwa banzela pour moi à kotambola ezate na zo tambola kaka oblique passe moi ezate maman elle va tambola oblique oblique on dit ni wana na zo tenga ma na zo kokate loketo déjà et ça tenga mi il faut se consentir pour e kanga yango de wana na kokiko kotambola pamba boy moi ezate OK à part lingala olobani ni pour na babona da tv to lingala to total da tv munokonyo so ya kongwe sepela donc parce que to zaka kongo moko maman okolo ma munokonyo ya facile na pour na o communiquer na bato baso tala yo pe ah maman ngai accent na pesi accent sana kwa mtoto wangu mwamuke una bwana yake na batoto Mungu amubariki Mungu amupe yote, Mungu amusaidie, amufunguli banjia. Sione neno ingine nye nitalomba, nalomba tu kwake Mungu amubarikie, amupe kimia kwenye iko kule mugini ambali, alakia kunikumbuka mia hapa tiki chasa. Ho Mungu, mtu mwingine mne nitakuacha kumukono yake, haiko, namwacha tu kumukono ya Mungu. Mungu amusaidie, amufunguli yote. Ok, merci beaucoup, Mboki. Maman Nabiso a outil vraiment ko senga merci na mona ki soyile accent sana OK accent kabisa accent mama Mungu wangu mneni kuna mulidia kila siku aikale kati yako okay. Akuchunge tu kabisa kuna mna yote Mungu akupe kimya kufasinia huko wewe na bwana na batoto mtoto wangu mwamuke baba sione tena neno ya kusema accent sana kwa Mungu Mungu akubariki aya. Mungu akubariki, akubariki, akubariki. Okay. Merci beaucoup wana boyoki mama Veve na biso mama Marthe. Mama Marthe nani? Falanga. Mama Marthe Falanga donc baswahili nyoso obuza abonné à Dati TV na monde abo sepeli donc na pesi bino mbote wa moyi babona à Dati TV ya France, ya Finlande, ya Irlande, ya Autriche wana bosante bino nyoso boke ne ko s'abonner na Congo passepartout officiel boke s'abonner kuna et pas mama na biso Lydia Kinkita boke s'abonner pe na chaîne na mama na biso Benalikito TV ba
service service traiteur de toutes les générations ngoyé kola kolamba donc kende ko s'abonner mbangu na benaliki to tv okoza décider place au mama benayemoko asalaka ba recette na donc bino ba nyoso buluka ki nimora mama benaliki to donc nimora mama benaliki to ezali plus 33 bozo ba stylo na bino na ba bloc note na bino eza plus 33 63 77 48 271 numéro Mama Benaliki Tweza plus 33 63 77 48 271 aux en affaires dans la Potokuna, la France, l'Allemagne, la Finlande, l'Autriche, les États-Unis. Yé Mama Benaliki to a déplacé en aille partout pour bengaye akoya donc babenga kaye mama bio biso tozo continuer ka kotambola pona okabola maputa oyo mama na biso ya France atindi pontope sa ba mama veve.